le sako bandeko. Lelo na ye lisusu na kati ya génération ingeta awa na site oyo ezali kosala pasi na kati ya diaspora na kombo ya rdcongoinfo.com. rdcongoinfo.com na yebite soki na pesa yo nini. Mais la confiance oyo yo pesi ICM, les indignés congolais du monde, pour na kosololaka bosolo bosembo na baninga nyonso ya Congo ya résistance. La diaspora na oyo bazali na mboka na pesi yo merci mingi. Na pesi yo merci. Lelo bomoni to représenter plus Congo. Vareuse ya Congo na nzoto, drapeau ya Congo ya ngoyo awa. Bandana oyo ebele ba comprenaka te. Bato ya biso batangaka ba commentaire na RD Congo Info. Balobi mbaleleki olataki bandana ba critiquer ngabino. Le porté du message est que bandana awa aux États-Unis et la kisi signe. Oyo lataka ya bleu azali mutu alingi ta mususu pe. Oyo lataka ya vert eza ndenge na ndenge. Bandana ya rouge na mutu soki même mutu na bino akufi omona balaki bandana ya rouge soki babomaki ye na masasi. Donc elingi kolakisa makila na anglais balobaka black. Drapeau ya Congo na bandana ya rouge elingi kolakisa Congo makila eza kosopana. Oyo ezali pona kolakisa signe ya makila oyo sopana Congo na oyo ezali kosopana. Ba oyo bazoboma Congo baza ba voyou en cravate et costume. Bayataka bandana teme. Biso oyo tozoluka solution pour Congolais azala bien. Tozola ta costume cravate, ngola sa te tozana ngote. Soda la ta costume na cravate, soda la ta sokoto bilama makasi. Mutu azali na maki azaka na comportement oyo ye faut azala na yango. Il faut azala pe na elateli na ye. Na yango crise de mentalité oyo tolobaki Congolais azanango yango te mutu ko freiner ICM, les indignés congolais du monde pour na kosala mosala oyo pona Congo ya biso ya lobi. Masolo ya lelo tokobandana héros national congolais Armatu Ngulu. Libanga na kati ya résistance. Libanga na kati ya combattant ezali geste oyo Armatu Ngulu asalaka oyo kutaye vie. Mena koloba lisese moko un grand révolutionnaire rappeur mutaosa ba poésie banini Tupac Shakur ya kufa alobaka ya botama na famille ya ba Black Panther. Maman na ye na papa na ye bazaki ba Black Panther. Bateau babunda pour la ségrégation et justice aux États-Unis. Rap Tupac azalako sala ezalaki nango kaka suite ya Black Panther. Lisesende korona Tupac alobaki ezali boye. Koboma jamais révolutionnaire. Soko lingo sili sa révolution bomande révolution yango moko. Mais soko bomi un révolutionnaire ba misusu bakobima. Yango bomoni libanga oyo Armatu Ngulu liwana ye ekomisi lelo génération ingeta monde entier po bato basendigné. Comment koki koboma ndeko na yo congolais po akamati kaka libanga oyo abwaki na cortège. Soki tolobi lelo bisolo ya libanga ezali contact na uti kozwana
ba combattants résistants ya Afrique du Sud balobi nanga boye to tche vidéo na groupe na yo ya indigné congolais du monde ndenge to bambi mabanga to utaki nanu aux inspiration na place Tungulu après place tokende côté les mabanga ezalaki ebele ndeko nyonso azwaki moko moko to bambi cortège ya Joseph Kabila mabanga eno libanga oyo ebomisa héros national Arma Tungulu bakangi mutu te babobi mutu te bomoni démocratie tangu menda koloba oh non awa na Congo tozali na démocratie bona démocratie te bobomela biso ndeko Arma Tungulu likolo ya libanga moko ya bwakaki na cortège bandeko lelo bakamati mabanga ebele babwaki na cortège ya Kabila na Afrique du Sud bosali bango nini eza kolakisa niveau ya lokuta na bino lokuta na yo mende na ba oyo bazali kowela mabumu na bango baza kowela population te bolobi boganya élection donc peuple mva votaki mais sikoyo eloko ni bosala mpona peuple francophonie bosali esili ebimiseli peuple eloko nini bandeko ya Afrique du Sud balobi na ngai boye likambo tosendiniaki mingi ezalaki Kabila ayaki awa bakendeki kokutana na Zuma ezalaki masolo ya courant électricité 7 milliards de dollars yango azongi nango na Malais oyo yautaki kosala masolo est-ce que bato bavotaki yo Joseph Kabila bakoprofite na 7 milliards de dollars wana motuna ya liboso mais courant ya biso oyo yo ozoteka wana pendant que bipana biso moko soko tali to un Congolais sur 4 mutaza na courant est-ce que ndenge ozoloba révolution ya modernité wana okoki kokanisa te ke bokamata na courant botia yango parti par là na wana nakoya na moi exemple moko oyo biso ICM tozali koprone mikolo oyo bachinois oyo kaka baza na Congo wana basali ba usine na Éthiopie nalobaki na video moko elekaki semaine passée kuna na Éthiopie minéraux ezali te mais bapesi population éthiopienne misala basali manufacture ya kosalaka ba produit made in Ethiopia mais ekotekama libanda bon motuna nange ezali pourquoi bozosenga bachinois wana basala yango na Congo te menga suggestion nange ezali boye mpona koevite exode rural il faut kobanda kosala ba usine ya manufacture wana nano na intérieur ya pays d'où tokozala liboso na besoin ya courant wana outi koteka 7 milliards et alimenter nano ba province na biso basali neti usine na province orientale Kasai, Équateur, Kivu, Katanga, Bazaïr, Bandundu po bandeko batikala kuna et puis pour promouvoir agriculture, culture et élevage. Secteur wana eli secteur moko clé pour na aussi Tanzala na Congo. Kozongisa ba coopérative oyo epesaka bato fond mpona kokosala bilanga na kati ya mboka kosala culture et élevage ezali basecteur clé bapaysan baza kosala bilanga kobokola bibwele mpona kolesa population baza na besoin ya rien na Kinshasa pour vivre à la débrouille d'une, de deux
ba usine wana ekozwa pe ba jeune mosusu bakendaki classe soko osali ba centre ya formation ya ba métier ba former ba jeune wana ndenge nini batongaka sapatu, ndenge nini basalaka broderie, ndenge nini bayekolaka kosala peut-être ba condom, parce que so totali crise oyo ezali lelo na mokili kouta na Brésil kopasser par la Turquie ti na Corée bokomona crise ezali makasi, mais chinois a commis na main mise na Afrique et surtout na Congo oyo esika bango ba investir mbongo au profit ya mabumu ya ba dirigeants, mais au détriment ya peuple oyo a voté ba dirigeants. C'est pas compatible. Bozali bato mayele, mais mitu na bino esala koganga na lopoto, koganga na anglais, na allemand, yango ne laksi mayele te. Au chinois makamba azosala ngo na langue na ye, l'écriture na ye o ezali différent totalement na biso. Bakoma logo ba nzete, mais il faut moins d'invention. Ba japonais ndenge moko. Tango diaspora japonaise ezongaka na Japon, yango tomona lelo développement esami na pays ya Nippon. Lelo tozoluka solution, tozoluka Congo ekende liboso. Kenkena moko changement ko salama. Parce que Noriel Sabino eloko moko. Phrase oboka na yango. Un pouvoir sans vision emmène le pays à la dérive. Joseph Kabila azalaki prêté pour nous comme président, yango boomona ba conséquences oyo. Yemoko alobaki, si j'avais 15 bons collaborateurs, le Congo serait loin. Ça c'est de l'autre côté. Situation oyo ezali ko bebisa Congo lelo ezali baspe wana mibale. Le monsieur ne connaissait pas le Congo et il est mal entouré. Aza entouré na batu ya boignate, batu ya solote, batu bakoki koloba non toluka to bongisa. Ko bongisa nga pesi bi exemple. Soki le yoka ba chinois wana, ba indien, ba zape makasi na manufacture. Tout le monde a sa patte mususu ba komi made in China, made in India, made in Nepal, ba pays wana nyonso oyo eza kuna. Made in Liban. Mais Libanais aoye pa na soka contrebande. Hezbollah toyoki bakomi ko blanchir bambongo na bango kuna na genome oyo leki ya Joseph Kabila soki Zoé Kabila ndeka mwa Mobutu Kongolo Saddam Hussein azala kosala. Donc c'est du pareil au même. Kabila papa makambo kofinga ngaza muta kofinga te ngaza muta bwanya, mais nabaki lelo tokoloba na deux côtés. Côté ya biso batu o toza ko résister, toza contre yo, na côté pe ya yo bolamu na mabele l'autre ça la part des choses. Et dans la question qui mouninga y a une proposition beaucoup benga et collabo. S'il faut dériver le mot collabo, collaborateur, collaboration, collaborer, rien la collaboration na pouvoir wanate. Et même dans la RD Congo info awa na mona collaboration on va collaborer na pouvoir que na so mona yangote. Mais je suis ici à bon escient. Ce qui vient de dire que ezali nini va collaborer. Donc c'est bien, Nathalie pour nous faire passer un message. Que ma vidéo musu bosala ka boye par na binote. Et comme il a un pouvoir que donc ozali na barrière. Bango ba 50 chaînes baza na ngwana jamais biso total kango. Nga dans satellite na nga. Mais na mona na ba TV wana ti. Na mona ka TV5. Natala ka CNN na terme na zonga ka bing TV5 ko ba reportage, ba documentaire, makambo économie. Et si on a comprendre makambo lelo. Le journal de l'économie sur TV5. Au bazar pour le bela. Europe a lingui à refaire le poids de la bête na monnaie na ye euro. Chine peut même mise en Afrique, surtout na Congo. Oyo bomoni na vidéo les kati na lobaki. Comment Chine a un jugement ya Koba mais a commis premier pays producteur ya Koba. Oh, ils ont scandale. C'est scandaleux. Mende
yo lo wela nanu otya bo moto na yo po boluka bo bongisa mboka ozo wela libumu na yo tolobela pena mwana bato Joseph Kabila wana Mobutu toloba yango le président fondateur n'est pas un magicien seul il ne peut rien mais avec l'appui de tout son peuple il peut tout bino lo ni boza ko apporter conseil ni boza ko pesa ye le longa conseil na lobby na bandeli na oyo na lobaka na guerre wana bato M23 nde bafungoleli ngai bango bakangi Bunagana ezali poste frontière na Uganda c'était stratégique bato tout oyo baza kokende kotyapwa na M23 bazokita na Kampala baye Bunagana wana ndesika base batie bakangi Bunagana wana pamba te tokoki kondima jamais Uganda ezala na plan oyo babi ya force neutre ya kosilisa guerre wana purement na pompier toza sérieux nga nasololaka na bato M23 nde nazo numero wana naza awa mpona loba nyonso te me nayebi deja ebele Kagame azali wana aza na ye moto asala théâtre patron na bango tu eza Museveni moto azali kosupporte guerre oyo ezali Museveni bato ya M23 balobi na ngai soki oza na bana oyo balingi bakende front tokita na Kampala na Uganda tosi tozwi Bunagana c'était stratégique et puis baza ko renforcer côté armement côté élément donc balobi bango ndenge eza wana gouvernement ekoka bango te mais bon soki lelo tosali système napesi exemple na tatango nango soani ya M23 soki lelo esalami système ya bombardement bon déloger bino ba gros de bobomanaka abi solution yango wana mais Joseph Kabila c'était un imbécile oh c'était un imbécile abi oui parce qu'il n'y pense même pas on a pensé na nunenga koplika asa la guerre yaza kokende na Afrique du Sud ko 7 milliards de dollars ya mbongo d'électricité pendant que bisika o biso to aliawa courant est partout mais bana ba barrage combien et encore au kota énergie solaire ou benaka énergie durable makambo pele ezali atozo mona papa soki lelo penda que Congo s'est libéré que Joseph Kabila ozana yoteko bomona penda que Congo quinquennat oyo changement salarial pour bato bazali dévoué bato baza ko se préparer baza ko sala ba plan comment koya kobongisa mboka wana pendant que yo zaki na planté oye et je ne veux pas me répéter ndé na lobaki un pouvoir sans vision amène le pays à la dérive voilà mais na côté mususu nenga na loba lelo ezali boyi wana ezali ya biso bato ya komba tokoki kozala kaka te Kabila dégage wana eza bien nde toloba mais tokosa na cible te tokoki kozala wana tosibla kaka Kabila dégage te cible makasi ezali Uganda Museveni Kagame aza wana aza lokola soliste yazobeta aobeta solo mais mutu avandisi masolo oyo balingi babalkanize mboka na biso ezali Museveni tosalaka basiti devant ambassade ya Uganda na ya Rwanda po soki toza kaka focalize Kabila dégage bamindelo bakonseyanga balobi bino bozoyela kaka Kabila dégage donc boza kopesa Museveni temps ya kosorganize babalkanize pays na bino bolobi Kabila dégage c'est bien mais il faut s'en prendre plus na Kagame na Museveni donc Rwanda na Uganda
so bolingi libérer pays na bino na en prise wana. Et de temps en temps, besoin de la présidente na bino que Kabila dégage, il n'y a pas un problème, mais bowe la mingi Uganda na Rwanda. ONU et pesi biso passe. Rwanda na Uganda baza ko supporter guerre. Mais biso moto marteleti. Mundele Jerry ayaki lobby Jerry muta expliquer nga binaza conseiller na yo nazola na masolo na bino mais bon lembisa nanu moi muke côté Kabila dégage. Parce que rapport oyo biso tozana ngo ezali Uganda na Rwanda mutu ezali ko supporter masolo nyonso wana. Donc il faut qu'on attaquer plus bango que boata kaka président na bino. Donc Kagame na Museveni baza zota ba faire répandre masolo na bango on ezali conseil ya biso ba combattant. Mais na kosenga na Nzambe lelo nkolo nalingi osala na génération ingeta neti mabele ya potopoto na maboko ya koti. Longo la génération lolendo, longo la génération ingeta jalousie, motema mabe, égoïsme, le moi impérial. Babenga ingai na bandeko mususu ya Afrique du Sud, surtout la pesa inga numéro jeune mwana, alobi nanga boyaya na sepeli. Na pesa numéro au moins que ça y a le kutaki. Mais bato mususu bazali wa balingi bango kaka balobaka nde bayokela bango. Bango nde bakomi ba leader na répondre leki leader azali te na komba oyo. Mutu aleki moninga na masolo ya résistance azali te. Ezala ya parti politique, ezala ba mouvement oyo sotoza nango. Biso nyonso toza koyekola nde basaka résistance elongo. Mais tout le cas s'unir derrière leadership moko. Un leadership qui peut même être collégial que bisogno soto yoke la kayango. Même ba kurmi nde batambola wana leader zalaka. Oya zaka liboso azomema bango nde ba okende. Toko kende na ba lead 4 ti santé. Hein? Ntaba azana makolo mine me omona okenizela moko. Donc mutu nyonso akomi komi mona leader sans formation, sans expérience. Donc yende so lo diba koyokela yeme oyebi nini na masolo politique. Oyebi nini na masolo ya résistance. Biso toza bana. Il faut collège moko ya ba kulutu na biso ezala. Na bandeli collège bakulutu na biso ou ya batu ya bwanya soke kozala nga soke kozala ye soke kozala yo toyeba kondima moninga na likambo na ye tondima moninga na masolo na yeke oyo ayebi soko yebi te eyate po okendaki kosala match ou okende kobeta mutu ndoza grand combattant po masolo wana ndenge ezali wana ezali tout un système tozobunda contre yango. Boyo karabaninga pe moi na Afrique du Sud apesa nga numéro lobi na mambebele abi merci na moni oza humble ozwi numéro osali ndenga singaki osala mais bakulutu mususu akolinga tenga na sala vidéo na loba pendant que nazala masolo pas de Londres sala mosala na tata ozali travailleur ya résistance salaire na yo nini ezali te. Donc mutu ya mimoni leader na point moko ko bayoka kaye a leader nde ya batu na ye bayoka ye. Mais ndenge ezali wana nazo ko exhorter bana génération ingeta na bolingo boboto tozala bomoko. Na lataki appel na bata gouvernement bango bazali sous l'emprise ya drogue na fétiche. Beaucoup moins net Kimbuta. Bilan Kimbuta est -0. Mais Kabila a regardé quand gouverneur à Kinshasa pour assimbier côté qui.
Donc ndenge Mobutu azalaki. Donc Kabila Mobutu bonnet blanc et blanc bonnet. Biso linga Mobutu akende. Papa Tshisekedi oyi na ba biso to lembisi Mobutu Abdel yake kutaki nango déjà Mobutu azalaki na malade akoma ina suka. Boyaki libération te, boyaki occupation, tozana ba preuve, tozana ba solo awa. Bozomona Ron Brown, secrétaire d'État américain en commerce, akendaka na Uganda azoloba. Amérique ezwaka 17% ya gâteau africain, alors balingi bazwa plus que ça, nde bakoma super puissance. Problème tozana ngo yango wana. Rwanda, Uganda et masolo ya anglo-saxon. Angleterre na bisika toyali awa aux États-Unis. Mais Obama a outi ko renouveler balandela batu oyo bazali kotia mobulu na Congo. Yango na osambela les 6 toza ko la campagne Obama gagné pour atia kene na masolo na et puis na deuxième mandat il n'aura plus rien à perdre pour troisième mandat za raté akoki ko sala quelque chose. Mais ba dekolanga boye ba ke congrès président américain a pouvoir pour les congrès. Et congrès on appelle élection en de salama mboula kori. C'est qui est mieux. Que Obama a gagné, les démocrates peuvent comme un congrès en majorité pour la loi Obama zomeka ezoleka te pour les démocrates bazali minoritaire na congrès. Congrès et vanda plus ba républicain ou bando qui va benga ka Tea Party. Ba freiner masolo nyonso Obama sali même loi o signaki makambo ya Congo wana fossile tout ça et liba tato ya bandoki ba républicain ba vana na congrès mbula na mbula. Donc élection na bango pezali mbula oyo na kosenga na nzambe asala Obama gagné et puis ba républicain ba longo na congrès pour tokoka kosikola pe Congo. Ezalaki ngai ndeko na bino Claude Meka ya ICM, les indignés congolais du monde na katia génération ingeta awana site oyo epesi résistance chance ya kolobaka makambu même ba pouvoir bayoka na kombo ya RD Congo info.com ingeta. On est ensemble. Je vous remercie.